Bato ya mokili bokamwa te soki lelo Dr Alphonse akomi producteur ya bafilme atomboli kitira afrikeno asimbi mate yangola oko bangola lue abruche ujolush intende luge Dorcas. Nini yango? Nini obera ba sister sa makasi boyko? Nini susu? Dorcas tema. Tema nani? Tema. Banyama karate. Banyama nini pusa na bo? Dorcas, you no comprendre ote. Tena non. Dorcas le va bien. Nini yango? Koyo no zana komi na ba vision ko ba. Donc si wa zene. Ozi vision. Donc si wa zene. Lo ba bien. Banyama ya donc lo ba bien. You toujours sans aboy. Ni ko za muninga na ngamesa ka banyama. Donc lo ba bien. Yebi sanga. Lo ba nonte. Na yebi soka ke. Kosa grande sœur na ngai, ma copine. Mimi na kati na Yesu. Bomba nga penza. Nina zabe na sana zemi. Donc kastika bo. Wana zemi. Na sana zemi. Zemi ngwana. Ya. Mwana za wapi? Aza musika hivi na musika wapi? Hata na pesa address. Donc asoka musinga. Na sana zemi te ya Lydia. Wana zemi. Zemi nga combien de mois? Il y a des ressources. Il y a 3 mois d'endam. Mon bala nga zala wana. Il y a des dans la province. You za mbai na province. Na province. Pour no mois d'ande mama bino azaelaka Dorcas. Monde zana kutuko. Mama kutu likamute. Pour mama bana voyager. Donc ndela zetu sikara na papa mo yebi. Siko papa ndeka yebi ka papa na za matata. Ko yebi sa papa te. Mama kutata yebi na ye. Maman nyonso azaka kuta mwana na mwasi mais papa ndi ko bisa papa ti pardon bomba ngai ya conseil ya mala ela libota mobimba ya zombata ya bizibon na moni batu ba yao yo na ligo kusanga sunta bana to bana na yo bon kali kama tata ko te nga vanja ndi no zanga réponse ya solomia ya bizibe yo na kana confess na yo parce que na ebi bolingini o mela mama ye parce que nga be moni ngai ni la sa boye ba koko na ngai bazali ba koko foko to sala bango ezate ki oye kaka ovandi sa ko pa ba kenga na nyumu ya solomia to ya nyumu pa to na bezuto kama yo na ngo pois sumangai na bino bakoko oko sepela ya monde ba papa malobeni na ngambo na yo ostikenga ni noelia merci papa na yo kiyo lelo kunga na eli na ndenge na buka na sambo na misalo sala nazali na mwana ngai wana za liboso te wala liboso mutakosete ayebalaka te na mema mikumba ya poboko ya mibale ndenge moko ya misato ndenge moko oyo ya suka ya mwasi akoma ya mikumba azaki zembi oko suka ko zembi mobala mona kati nako boko la bana ya turo na sutuka mwana komela mokumba mama na ko bisangai mwana za mokumba nzoka bato bafuta ya lopango la kwa cha garage nzoka maigre yende motacha kama mokumba
tosutuki osutuka nabengi maître nga naza moboti tosola biso mibale ndima mokumba na yo okokola mokumba na abota ozwa mwana abite mokumba ya ngai te etia moto ndani mwasi akanga yo na bepreve mwasi oyo anga moyindo ye nde akanga papa ya garage papa ayangani tozwi mwana okoetikela ndako na ye ayangani yango wana na ye papa nazali moto okomona nga boye oza na kati otomba na ngai napasi nalingi lokola ye ayangani papa asala oyo bepreve emonana te moto nde atie mwana mokumba yeyo sava na yo kiyo omoni ndenge oyo na esika oyo okomi eza esika moko réalité ezalaka alokuta yalaka te po biso bakoko balobi moto basali injustice toujours justice ezalaka lokola réalité emonanaka okozwa réalité parce que ngai awa soko otuni mwana oyo abetaka bale na kabushkolo pour toute raison ntango aye bato anungunungu balingaki bakase ye ngai ndenge nasalaki po bato anungunungu basali bakatana parce que basali injustice mais lelo malgré to wanganaka banda na ye komini na ye mwana banga moyo maintenant akipaki wana te nakosala yo okosepela ya solomviata yawa lolenge moko na yo lokolo ye tokozwa réalité totia na place toyokani papa merci papa nga nakoka ya solomviata ya visible kasi yo omoniti mpo oyokiti sina nakosa réponse po te tosunga mobola papa oyo ya ye ya leli soki tosunga bato ebele tosunga fere gola yo tomona boîte noire ezobinisa bato na ngola pesa nga ye yano nga nayoka yo nini tokosala sava tokotala nanu makambo ya bakoko po biso bakoko tosala kobetaka na bokoko tokokobosanaka yango te na mwa putula bakoko yango mpe ezangaka te bon ya solombiat ya bizibon ya maimon ntango ekoki oyo yo lukaka yango ekokosanga te ça va papa sika nga nasoli na bakoko na ngai koko arépondre ngai natuna yo nini oyo olingi ngai nasala merci papa nayoki yo eyano na nga ezali boye nga mpe moto akomisa mwana nga bizengi nayebi ete nalingi mpe moto wana atiaka mwana nga mokumba azwa liboma tokoka na nga na ye mpo mama alingi koya nga na mwasi nga moyi okoya aza kobanga lokola nga mona nani moyo papa yango na ye nalingi salama ndenge wana papa moto wana azwa mpe liboma eloko nalingi ya suka ya mwana sikoyo nayoki yo olingi yango sikoyo lokola yo olingi yango namoni yo oyeyo moko molongani na yo atikali nayebisa byo papa nalobeli yo molongani yanga moyindo alinga koya me lokola basi na kobanga yakani soko yayende akokufa ezali bokoko nalingi mpe moto wana azwa liboma ngai papa ya mwana pasi oyo ekosala ngai nalingi kwanga mpe mwana kazaka kizengi bota wana mpe jwa perte sikoyo yo olobi azwa liboma ngai nasalaka likambo te sa bakoko balobaki na nga natuna yo soki olingi nini namoni na bilembo na yo olingi moto wana mpe akoma kizengi lokola mwana na yo papa naboka yo nayoki oyo olobi bino bosali mabe te bato nde baye kosala bino mabe pasi oza koyoka yango ngai mpe nasantire yango po lolenge moko moto moko ntango ndima ekomela ye eza ndenge moko ekweli bebe magi bekweli bebe salima alors tokosala mayolo bakoko bakorepondre
Mais na yo ko lobi moto wana pa koma liboma. Oza d'accord moto wana koma liboma? Papa, si na lobi na boto de suma robate. Si na lobi ta liboma. Azwa liboma? Papa, adwa liboma. Ça va. Problème ezati. Mayo biso tosalaka ezalaka kaka lokola bato nyonso bamonaka yango mpe bazwaka ya solomviata ya bisiboni ya solomviata oyoki mwana lelite yo bakorepondaka bango orepondaka bango ti menamo moke bebe Fatima ayokango isala moi bien. Bon, papa. Lokola tozawa tokoti sikoyo na ngonga ya lisolo na biso. Ozo komona oyo. Ozo komona mo elongi na mo ndeti rouge, ndeti jaune. Ezali masuba ya baleine. Yo soki omeli yango nde na kati ya libumu na yo mwana wana utaki. Nde misala na yo utaki wana. Kobima na yango. Nde mosala ya moto oyo azwaki akozali futi na ye. Mera yango? Mera yango papa. Ya Solomviata ya Bizibondo kasi tata tomona ye papa mazaka mwana ti pai na bino aza mwana tolenge moko na bebe Benedict ndenge pali sika olobi nini ye obe ameli deya masuba ya balene avanda na maiti ameli asengi obele moto anga koma kaka liboma tosali boni yango bakoko bapesi lokola bakoko bapesi yo kozwa kaka okomema soki okomi obengi mama madami na yo kombo na ye moyindo ne olobi kombo na moyindo moyindo wana ozwi mwana mapusiere olesi ye na monoko yo moko kozwi ndambo sa nini otie na monoko bozala liloba moko maloba mino bokoloba oyo asali boye ye pakoma lokola mwana oyo asali boye ye pakoma lokola mwana oyo asali boye ye pakoma lokola mwa mbala bemisa Misaka. soki osilisi obwaki yango na lupango mobimba solution ekoyebana ngai awa nakosaka te yango oyo ntango oyosala boye na mwa bokoko na yo na poche osundoli ya na mambele po bakoko mpe basepela moto asalaki yango soki ye nde aza wana bokomona réaction soki mpe ye aza wana te sur place ata aza wapi ata batindi ye kuna na pedrera suka nango akosala nini akoya ntango akoya okomona action ndenge ya Bidulu Lomba mona action ça va merci beaucoup merci vai não for camage até só resultado que nós esperamos e agora é tempo de falar com Mococa ya Solomviata tô contando que se marcou que vai Eliot 500 euros ezali mpona ya Solomviata 1000 euros mpe ezali mpo Salima bongo bino bato oyo bokolobaka kaka atomboli kitira afrikeno asimi make yangola abrushe ujoyo intendeluke yangola. Je t'avais promis que je vais représenter eux pour nous partager ensemble la vie.
Voilà, j'étais amené la sœur Lydia. Yende fiancée Nangai. Auto para Nangai. Sœur Lydia. Oyo pasteur Dadi Mazita. Collaborateur Nangai direct dans la communauté. Oui, enchanté, merci. Comment on a Maman Lydia. Et Salinga Malamingi. Bien au Tikolo Barana. Yozali pasteur Obiso Tolinga Mingi. Et ceux qui battent le Kolobana Makambo. Pour yo etungisanga mingi pour yo pasteur Onga na Lingaka. Alors, comment on a le lobo ko présenter ngai maman na sepeli makasi. Kasi conseil na kopesa et surtout na mingi yo maman. Mosala na biso eza mosala ya pasi. Esengaka vraiment il faut maman lokola yo ozala pembeni ya papa. OK. Koyokisa ngai sonité pe koyokisa lingomba sonité. Oui, donc liba na bino soki bongi esengo ya biso nyonso, soki bebi soni ya biso nyonso. Alors biso tozaba na Nzambe tokende na makambo belebele de gauche droite te. Makambo ya bana Nzambe eleka kaka na ndenge ya kibonzambe. Alors nayebi ke papa na ngai pe amona kioka na miso ya kibomotoka pambate étant qu'un serviteur de Dieu avant amemayo et pananga atunaki pe Nzambe na ye. Bon voilà pourquoi a décidé pour laksa yo pananga. Donc nazasi pe na ndimi na sepe na yo makasi Nzamba pambola yo apesa yo makasi courage pour na libala na bino. Yango ezalaki conseil na ngai na pesa yo Mama Lydia. Papa na ngai tozalaka ne chaque fois tosololaka na konsiaka ye na kotiaka ye mama mingi. Lelo ezalaki kaka mpona sola na yo. Merci Nzambe na nga apambola bino. Merci papa na nyonso lobi na yo pio. Mais namoni yo kamba liboso namona yo kaka o kaka. Mais nayebi ke oza déçu te. Nyonso lobi merci Merci. Papa moyindo ndenge twatwali kosolanga na yo ndenge nayebisi yo ndenge likambo ezalaki nakomi pa yanga papa wana alobi na nga boye eloko akomelanga nayebisi nayimboli ye ndenge likambo ezalaki na maso tokomona mwana na zemi mobala yebanaka te desiso nga nazwaki nayebisi ye moto wana fa koma liboma. Siko yo tuneki nganga ngote nganga za kitala te azana sana mai te po yetala mutu wana oya cheka mona bazemi mutu wana bima mona za normal ya sali makambo manso atali abengi ba kokone na miso na nga ba pese yano batuni ngo lingini balingi pa moto wana twa liboma mala moza liboma izoka yepe ndenga sali makambo manso azupe poudre yango ya pesinga yango abinga na photo za liba moko to ndambo na poudre yo tia ndambo na makonga ndambo na monoko ndambo lisusu na goka na lopango moto ayebi likambo oyo azaka soki na garage eko twaye soki pe moto ngaza moto mosika ye moko akwa komitika pesa kaka ya ngai ndenge loko balobaki yango wana pesa nga na zocha oyo nga siko to chambala mo nzela mbala moko ngai penza mutu asaka mwana ngai bongo ngai na nyoko maka mwana ya bela meningite na kota hôpital na uti Congo na Angola na Kelubangu likola mwana oyo eloko nde yango wana il faut adwa liboma emitira ngutu malamu kutu mutu wana azwa liboma alia dishu disikatavi. Merci. Ya. Yango wana. Regarde. Yango wana. Ya. Yo jwa tia na monoko. Oyo ayebi likamna mwana nga. Nako tia beyo. Tata Nzambe. O nga zolobe za bongo. Mutu ataka bana nga mwana nga zemi. Azwa liboma. Alia dishu disikatavi atamna na balabala. Tabo brigade. Okay. Ya. Tozali loba moko ngapo tina saka ki deja yango. Lokwa tozali loba moko mbweko salama. Oye tikali na kobwaka. Kinoke kobwaka tikunga. Ngana kei na koleka kaka na bwaka loko. Totala yango salama. Ye Daniel bizemi na yete. Moi c'est Daniel bizemi na yete. Siko zemi ya nani? Malamu nganga. Yo za bongongo na yo. Batu bakoko kanyangote.
oko boni nabosana boni boye bato mosusu bayoki osala eloko nabosanaki ye dani yoyo kaka te nakoyilo wana ekobalukela yo nawo na yo moto asalaki amonana Yamala, ela libota mobimba. On a dit yaka pamba te. So yaka sekeli kameza. Habité. Moi je ne sais pas ça trouble la moto. Expliquez dans le problème mes amis. Très grave. Nous avons une solution pour la macaco. Nous avons un conseil, mais nous avons un téléphone. Nous avons un téléphone. Nous avons un mangala. Omuna so na bipesanga bana oli ngopesanga bana te mo fait ngana mono ni na saki ndi bisumu ni na tindaki papa kulutu et puis bon nga moni oyinda kaka po na za chote nga atikele nga billet na ye na zaki na billet na ya potango na tindaki bana na bengisa bana na ye wana bazaki na Congo bayaki awa na senga ke billet pour la traiter mikanda ya bana et la saki papa na mama alors le kola ko sala ke billet na ezali awa na sala réquisition. Il y a déclaration comme makambo so aza pena numéro na pena numéro na téléphone numéro billet na ko bimisa numéro ya passeport na ye na so la lettre o na ko déposer siko na ambassade allemande ko ya za Allemagne oyo oyela ye wana za support na ngati o na comprendre que basi balingi na bango bola monter pour justement que ko ça ne matata mo sa bana ko yebisanga o tata mo sa benanga de amatoi mais o moni ka bisoka bana o moni olingi déjà mutu siko yo na imakanisi ngo faire souffrir moi swana mais papa ko debo sunga no sane po ngale po ndenge zandeke nalinga na solo na bana na sala les na bana mais ya ko privé amo ko privé nga bana ako molinga tenga na sona bana do tout comme et la saka on esko ka ko molinga kabela nga bana nga ipaya ya moi un délicat mo boy mutu mo na poto a souffrir te pour la bana nga nga na bimisi ba mbongo na ngai tutu siko ya fosi yo kana papa na mukuse akombosa na pe mwasi yango te atiki ye mpe ka osundoli ye mpe ka akunda na makambo nyonso na bana mokombosa nokotika noka yango eza problème ya kosundoli omotika akomosuisa mutu po ntango nga na bengi ye tout d'abord ntango na gisé déjà na niveau ya nayebisaki mama kutu aza kuna kisasa bakende bakuta na famille na bango basololi baolobaki o ye azolobaki o aboyi ngai te mama ne azolobaki o aboyelaki ye boye namona bahistoire soko na bengi ye kutu apene mpona bi baopesanga bana mwana ya muki azo répondre ngai ko benga ka soso mama te bongo bo mama bon nazo mwana yake so na bi ki person natika tiba 18 ans ndenge akomi de ko cliquer bana makambo wado ça veut dire lobi bana ba mona ka ndé papa ndé muto zaki mabe aza sasa nga bo mama no lobai ko benga asuti mwana oya yo to mwana oya bota na mobali mususu eza bana ngai oya akendaki na ze akendaka liboso na mwana moko akendaki pe su na ze o wana mwana na botaki ana Angola awa donc naza kuna mikanda pe ya mwana na donc wana yebi problème na ngande mutu a répondre osko nani mwana wana eza mwana ya pesi téléphone pa mwana seka dia police mwana okomba papa so nga lobi na tika ebongo bana bakokoma ba 18 ans 20 ans tala omoni mutu osoko mosala ba bloka ndenge wana eza lokwa za suna posa France te asa zwi mobali mususu sikoyo ngai ngana tuna yo mukanda yo ngono kotsa na ambassade Allemagne eza po basale nini babengana ye kuna to basani bongo soko intérêt bana no kusuka te nga za capacité nyonso do ngai na kosa ke tango na kotsa kukandana ba refoulé na bana na ngai po balma ba ko isa me so ba monika ndenge wana po allemand pesa ka mukanda te mukanda ba pesa za provisoirement ye kuna boga ingunde take congolaise mais aza angolaise alors yango nga na osala déclaration na mikanda na be preuve donc nazo sala be preuve nyonso na compétition na côté l'ambassade allemande ba refoulé awa ngana oripe bana nga po ngana na possibilité otine suba na sika msusu ba ke so Europe te foma ke so na États-Unis ba ko fa na Canada c'est tout ngana ko sala pona mona muteme suki olinga ba olinga et puis basa ba luba ko muri ba mo ka fixe ki ba luba nyonso donc nazo mona mo ka bon sikondi na tabo nenga lobi na ngade na luka mosi mususu na bala bon c'est la vie que ça suit à mosi na mususu azobali mususu donc moi Teresa mo sablo kwa loko mo Teresa mo sala ba pitu pa le boy donc même na famille na bazo comprendre le soute on est Teresa mo ça suma la mutesi papa ezala be possible mutu
aza na poto yo sali manœuvre awa na Afrique ba reflet pourquoi pas on va passer nous ça aza moi ya likambu te aza mobali ne légitime o ba balani mais akosaba déclaration ça lingi kasi bobenga na yeba te ngai na kozwa ye ngai na kolotika mokana na okekuna nabanda kozwa ko maître mozupa na kozwa maître mozupa no kozala nsima na ngai na champion Gino na kolinga bango nyonso baza baakompagne ngai tanto okóma kuna na mbasana nayebiki esimba bakonzonga nayebani bango awa bakota des fois bagénéral nayambaka bango awa siko ya fonce eza nango mabe te ide yango mpe eza nango mabe te po esali yo pasi mais longa nai naloba kaka ezala mpe secret comprendre parce que likambo mosusu taolingo osala yango oyo oyebisi papa soki bato mosusu bayoki yango famille bayoki yango bakoki koinforme bachange mpe mwaka mosusu oza na décision mpe eza nango mabe te mais conseil na nga ezala mpe secret sala makambo mosisi mpo na ngai nalobangoka yango pharmacie nani mama ni ya mondo oya pharmacie kemambe na balaka ayebi makambo eka regrete mingi alobi faluka france basolo papa kutu moninga na nga moko maître vis-à-vis na France abengai nga mwana komo wabi docteur Afonso est-ce que osolaka bina mwasi na nga bina soabi abi mon frère soki yo lingo ya poto esenga yo ya po poto eza mboka ya kotinda mwasi te po mobala tikala po baza kosakana na basi ya bato na bangunda bajeune oyo bakenda kuna basalaka eloko te donc soki okememi na château rouge okomona bango bazosala kicommissionnaire ya kokata suki eza bango nyonso tu te papa nanga force eza na bato mosusu mpe baza motema malamu bamosusu mpe baza motema mabe eza bango kogénéralise erope mobimba te koo bajeune yango bakokata banini te ase comporte mabe bana bato ya mibali baza na problème te ya force kolinga tosanisa makambo nyonso tu eya kobendela bamindelo pampamba poto topesa yango forme mabe poto eza nango bien bato nde oyo nde bakendaka poto nde bango nde mbandi mwasi na yo so azalaki abandeki malamu miloko ekikuta na motu mosusu na mwa ntango oyo otikeli yango namona so badécision wana seka moniki po adérange nga force paza na ye te mais un jour akoregrete yo oza kuta informe nga nakendaki kuna de l'Allemagne nazalaki kuna na Allemagne nalali na ye vraiment 2 semaines omisanga kuki navanda nga ngai ekovanda boye te po nazalaki na nzoto ekosala nga bietela bina nzonga bapo nakobwakela mbali wana nzalazala ndenge mpe mbali wana azalaki na ye ayebeke bazobetela bango sese yango naremakaki ke ikonangai na mbetu telefone ezolela butu omona mwasa kubi panike nga tuni me telefone wana namda obenga o te eza soki banyama zamba ye na ngabi nyama zamba ye mutama nobenga wana bapateyodesokomte bandako fongo mabena te bazamba bandako lobela yo ozaki ble dinga na kira na bibi na oyeka kobetela masolo yo bonga nasime fono zanzala okende tikela moke okende tikela mwa moke na nga na sauve nango eluka kaka tikela nga mwa moke na nga na sauve nango zela oyo oyo eza bakwanza ba 5000 bamboka mbongo na biso ebimi awa bon oyo eza mboka na biso bon nazoya change dollar yo mtoke ya bosi naza troublé mon frère ya maîtrise kaka omiboma te merci beaucoup watiti yango échange te mais bana na yeka kokuta kaka boye naotuna okota bakestion orépondre ka deseme ayesema naotuna bakestion mpe bandaka nayaki mpena nafandi banda nafandaki mpe yango eza ninonga naobela obela seme sikomoni bando yaki ozoloba dotolande nayebaka nautia na dispensaire ya infirmier oyo asalaka na pédiatrie wana capitaine Makonda oyo moto apesi ngai bapoligel mpe mazali bon infirmier stoma pasi me apesi ngai assurance ke bakiso apesi ngai ekosuma ngai siko naomona ntango nabimi nakota na voiture mwasi nayebana nalobi na ngai mobali na ngai yebisaki nga keka na yo ezali mpe grave mazolinga koloba na yo te siko yango ebakisi nga susu mpasi
banana kosaka te kango ya grave suni semeki tika komilukila bamaladi boye nga kutu naleki nabale koleka nga bite nakota natala no soki yoza po avant-hier nayaki namoni porte eza ya okanga nde banda tokenda namona kosute omona lelo suna bina kota semeki po ani boye tika no maladi ozosalana omonda ozobela no wana maladi na yo lobiko ezaka pa na yo moko na mwasi na yo po makambo nyonso ndenge eleka boye naboya nanga koloba semeki naboya nanga koloba po mutu abomi bino mibale ti bokomi na niveau oyo ezaka amoni mutu boliaka na ye mutu bomelaka na ye ye ka mutu asali oyo oyoki bien te semeki nga naboya nanga koloba nga nayebi nanga banda kala moto naboyaka na ye namelaka na ye ye mutu asali nga bolimo lobango mo semeki kalaka yo yeba apeta te keni na banda koboya na kaka koloba po eyo okomaki nga mpe nayebaki nga mpe nasalaki boye onde na banda koboya mais mutu yo oliaka na ye oyo omelaka na ye petit no ya confiance wana ye nde mutu asali bino ti bokóma na situation bokomi na mo petit yo ozalaka combien de petit parmi baélève no oyo olingaka mingi wana oza na mutu te oyo olingaka makasi ozwa confiance no nyonso olindikela ye bafufu bachemise biloko nyonso babini nyonso opesaka ye petit cheko cheko wapi yo nzala bongo nani lisusu to olobelaka soki nzala te nani lisusu ye mutu asali nga nini semeki po maladi oyo nga naza nango mpo nayebisa yo nazokanisa mingi mwasi na nga nikoleta oyo ozoyela ngai ezali peti na nga ye mutu aprovoke nga mpasi ya estomac nzala soki alongo na ye na garage nakosentir mpasi oyo te mpasi oyo nga naza nango semeki tika bahistoire na ozoloba naza nzala semeki omoni mpasi wana nzala mutu abandaka koya koloba makambo epai yaya nga moko nayoka ye ntina gangela nzala koyaka lisusu awa te ngai moko namona nzala ndenge abandaka koya kopesa bainformation epai yaya ye mutu ayaki kokonfirme ke yo ndenge oza na mutu yo nde mutu osentaki zengi wana bayaka kotika awa nini osemeki na biso ya solo mokasi nga pani naza lokoloba makambo lokuta tata nzambe pungululeni bato lia bao bato nywa bao bakutuvanga pasi na comprendre sere merci nzambe apambola yo zwa tike nzambe apambola yo na comprendre ça va mais semeki bomba ngai ça va otika malamu nzala oyo nazwi diambelo nayebusi mosala akomi songisongi na nga akomi enemi na nga tokosala nini na mokili tokolinga nani tokopesa confiance nani tokotika kopesa hémorroïde stérilité myomédicé
Johnny. Alors, Bijou. Bijou. Oui. Anga moi été. Boni. Nzanza bani liboma hote. Hein? Moi été, ngala kokate. Akuma panti biloko kumulunga bilamba na ebite. Mami oyebisanga Johnny tika boye. Mama ina kufi. Mama mwana ngama ndeko ni na mama isambe. Wani fanyula. Nini? Mama isambe. Mama. Menini usoka mama nini na mo? Sama. Ye Johnny otobenga ngala misamba. Zala. Mama isambe wani fanyula. Liboma nini mwana oyo? Oh, kima na. Ya Johnny auti kobenga yo. Ya Johnny abengi yo après nzala. Asa ya bijada beti mtaliboma. Bien nzala poeza mobulu. Muna mamna garage mobulu. Tout le mobulu sikoni. Abeta mtaliboma batasa. Yana ngabela attention. Yana ngapoka shock témoin moko kaka. Mali bana bazabo epola nini? Alphonse kuna makamalengite. Yinza nzala nini? Maninga bazoko luka. Ake usima kizi toni ya ngomo. Abeli boma. Abeli boma. Nzamela ngato luka nani? Nzamela ngato sandini. La tradition n'est pas la sorcellerie, car l'inspiration n'est vanina bongo ya moto. Anzela ya litasa tindi Dr. Alphonse Lumwanga na kombo na Yesu bato pe bazwi lobiko mama ya Sara Olanda Matea oyo papa Alphonse roi producteur azali kotea tous les 5 continents dima la matinée libiso teralfo on a katambwisa jeunesse afrique le roi producteur conseiller à Maman Sarah Africa Kinshasa Europe Dolina Toitaye maboko mobimba na filme benza oyo bozali kotala bibi maketo mama benza
na joie. Mama ya Sara Olanda Matea te Oyo papa Alphonse roi producteur azali kotea. Tous les 5 continents Dima Zamatine Libisor Teralfo Onekota Mwisa Jeunesse Afrique le roi producteur conseiller à ba maman Sarah Africa Kinshasa Europe Dolina Toitaye maboko Yamala ela libota mobimba na filme benza oyo gozali kotala me conseil Yamala nzela libota mobimba bibi maketo benza oyo gozali kotala mama benza Yamala nzela libota mobimba Ser nanga moko ser passé. Madorka. Okena wapi yo? Yana sana ngai. Boni mwana. Mwana bien. Ngala zo otala yo so bima. Yana oke kilo. Pardon. Bon kala boy. Laksa na telo ngati. Ya nga mona ko déclarer ya. Voilà courage hein. Ninga mana bota. Kalelo. Ya, bolinga sate? C'est passé. Ba programme ka église ya tenzate. Ba séminaire, ba retraite, ba intercesseur, ba protocole, mo ibiro nga na joie l'église ya. Ta penze zate. Ata pomote ya. Laksa na talo be na tala. Nzamba za lokumu mundele boy. Kitoko. C'est passé bon mona pembe boy. Ya lundi nanyo, jibi kitoko. Yebisa na papa mo ngona zala wapi? Tisi ko tilelo ya. Azaka la poto ko tilelo. Bon na poto on se croise na pays ni. Ya na France. Robenga na kaboso laka. C'est na biso poko abenga kaya. Ça va se pelinga peka ya ba situation kaka mibana ba na voyage. Ya peka na province banda ze mekota akena province tilelo. Mais abenga na to benga na kati na pe ba mbongo. Ya laite mwana pe na sala ka ya kolia pe na ndako asimba nga penza bien aza na province na oza kati jour nzamba olinga ya akoya naye nzamba batilaka ça va ya moninga penza eloko ye ememinga papa na na memelo sango moko mefoza makase ya moni lobi kaka ya lobi soto lali buto lelo totanisi lobi pasteur Barnabas Aoba nani Pasteur Barnabas, représentant légal de l'église Nabiso. Aoba la lobby. Azoba la lobby? Pasteur Barnabas, azoba la lobby. Yaya. Ozo kama bwendeni. Saminanga. Mame. Mama mibali Jésus. C'est passé. Ozo kama nini? Mutabane ko bala tete ozo loba loba abala, église ça les pression abala. C'est que l'objet est la sœur Lydia. Ozo sepela te pour nani. Ozo kama kaka nini. Au juste ezanini. Jésus. Maman. Jésus. Défascination. Non, qu'est-ce que pilote? C'est passé. Pardon.
C'est passé. Oh, c'est passé. Mais ça nini yango? Eh. Nzambe na ngai. Est-ce que nasali mabeto nasali malamu nde na pesi sangwa libala o? Ça nini yango pe mtisali ebo? C'est passé. C'est passé na lebi boye. C'est passé. Papa Fonchoué Kaibwa vela mela mbondo Papa Fonchoué nilwaka Munyakisha makana Bele kolo etikwikila kwe Kashiluiza lwabaka Lunyara Fonchoué Kashiluiza lwatani na mavipi melo If you want to know how God is working in Africa, just come to see Papa Fonchou in Africa. Papa, you want to Tá bem fumado. Uou. Tem mais água, amor? Che! Porra, só na cacimba, porra! Che! Ei! Che! Gasta dinheiro mesmo. Ei, sai daí. Fica no câmera. Você vai bater bem, tem dinheiro batalhar, mano. Merci beaucoup. Le résultat, il y a un monde qui a la responsabilité dans biso. Ba mesure, il y a combien d'acquis, il y a un monde qui a la témoignage. Naye awa maman ngapena ni moraïde interne awa na kata santé ya Papa Fonchou. Oh malade maman nanga awumeli yango tango mulai awumeli yango ba 10 ans mais to tamboli partout to moni lo moko te mais to yepa Papa Alphonse yango nde to yeko apporter aux solutions. Ngai maboko makolo za kovimba nga rapport sexuel kutu nazokoka kutu te na tamboli mingi nakeba bisika ndenge na ndenge mais naye Papa Alphonse vraiment nzambe na vraiment asali kati na bomo ina ngai. Eu vim aqui comprar ela com pé cheia de dor e com picadela mesmo. Muita picada, eu estava a sentir o pé, mas agora que eu fiz o tratamento, a dor passou. Tu já que nem eu gosto do lado aqui, ele binda kufi. Menzambo Papa Alphonse. Vai ouvir Papa Alphonse, a pena lo bico já, mas solo pena aqui toco já, donc nzambo Papa Alphonse, a o sala pena. O meli tu misina mingi, siko na moni vraiment ça va. Je remercie Dr Alphonse vraiment makasi vraiment na nyoso asali na nzoto na ngai. Botala vraiment malade ya boy vraiment bande konanga. Ngana teleka na télévision na yenga mokowa malade pesili. Donc na tamboli solution exacte na ke hôpital ndenge na ndelo bambongo ekufinge belé. Donc na yepa Papa Alphonse awa donc na mona joute na kimba ndeko na. Ka bande basi ba ndonga sonda. Na ye Papa Alphonse na santé bien na aussi. OK. Ngaba opéra nga déjà hernie. Le senga suba opéré nga pour la deuxième fois. Depuis 2013 na février ti lelo en tout cas na koma normal. Moni bino moko eta za delime. Nicho nzamba suni biso petit biso na Papa Alphonse nde muta traité nde muta kwa nezongi donc j'étais a penza musale sama. Vraiment, je souffre de la maladie.
Déjà, on a passé 2 mois dans la maladie. On a tué à pas docteur. À France, à peu singa ikisi na mela. Nazali on dit que à travers ikisi solution pour ça pour tout. Docteur ya zaka kamoko. Na naturel. Na kusali sebiso. Umela. Tikaleneo. Yakilima, non? Angolo tiaje bakamwe be moto soko akoli akobali. O pe bonde ni. Sina la vie. Mbona mama ko mbali. Oyoki, ambona mama mbali. Na ko tika mwana na telingala te. Oyoki. C'est ça. Je te laisse la mère, je dois dire au milieu ça mon. Pour rien. Kadibi. Tangamno. Sois déjà ingénieur. Papa, où il a congouté? Non, papa. Yo, on dit ça va nanda. Oh, il a congouté. Oh, il est juste à la wa. Papa, moi, ne bilo on vient nanda pour ça. Na ko ka. Moi so so na moi loso na ki olambe la ba na fufu. Na be pisi. O bi ka so ka ngana bi mana ngoti. Oyo na. O ka lo ngona yi. Mananga. Tala tika. Tik nani? Yo, nani tika. Uje bilo ku yangu ujui? Na ji papa. Kendi. Papa pesa mimi kwa. Yani, yo. Tangamno. Oui, nani? Awa na tala milité. Kota na arka baksa bilo ku yamiki. Ajwa bilo. Kende ku baksa. Ah, bon pesa. Kilimanjaro. Yo na ndako déjà sombe lo ku yamiki. Maman doit même s'organiser. Na Kilimanjaro. Maman doit s'organiser. Na zoom. Maman doit s'organiser. Ah, maman doit. Na kukamba na se. Mobali munene boy. Mandefu etonde na mbanga lokola fumbwa. Moto akomona na njela komona mobali. Okasoko bana Facebook. Ba Facebook pe mabala ya lokuta makambo elengi te. Qu'est-ce ele kana Facebook. Il faut chocolat ngai. Nokema. C'était moi. Nokema. Na kolonga de mati ya bolumbu moyindo. Note fatala na. Bato baba oya. Bazuga na ndoki. Moyindo ndoki tenjambe. Chocolat ngai moyindo. Longola ngai ndoki. Ke akoyoka ka njala tata na ya koti na ya no ezali boye yoka papa ozali yoka bosi ya mobali yoka ko okota malewa abite yo ko zo mosala te ezali libota ya soto freiner moko na yo oyo ko mbala ko pemena ko ya bimana ka isono bimana ni banda mais ko ta ko mbala na kunanga je sangana zo valise ni banda kanza oyo ba bulo oyo eza bulo oyo koyede na bafamille ya biso vana babilo mosusu eza babiloko komema na loyenge te yo mpena namoni ya moko mokotisa mpena loyenge na bulo nayebisako kogane kozwa lar awa na kozwa lar na bamboko ya bangola oyo eza yango bashe moke vana oyebi motu mpenza banda oluka na vi na ngai eza yo moto banda olukala ndeni ponga na yebi yote mbali boso na mono ana yebi yote banda luka mutondeni nzamba ndenge asala makambo na ya obi na moni mbango moteli beti o libabe te oza kitoko n'est-ce pas ozaka siri na kitoko na yo oza kitoko mais top kitoko wana yango te ce qui compte kitoko ya solo ezali bizali mais sikoyo osala nde fort ochange habillement po yo soki 10e jour ya oza na même habillement oza lamba la tata ya papa ko nyokanga bato mosuku ata mpokuta atelema na ngai te atelema na ngai aloba ngai mamba ndako dande na ngai anga akomi awa Bien, ma sœur, tout bon. Notre Dieu, te péché, merci pour sa maladie. Pour permettre les sous continuer de comme Sika Misika. Mais bien à Congo Nayo. Kamba biso bandeli katikati suka ya masolo. Et bandeli katikati suka ya masolo. Na kombo na Yesu mosungi na nguya nyonso.
Amen. Amen. Bonne basante na bino. Vraiment, nasepeli komona yo lisusu ngai. Papa aza bien? Papa aza bien, mais tiyaki formation. Ah bon, sango nini momelinga? Ya papa, masolo vraiment ezaka ya ndako. Entre nga na papa, nayebi te oyebi makambo oyo elekaki ya libala, mais eloko ezosanga mpasi makasi mpona ndako kimi eza te. Concernant makambo ya nga na ye papa, pai kosangana na ye ezalaka problème. Ezalaka problème, même kosimba wana nzoto papa nayebi te. Asimba nga te. Babezo nga na linga yango epa na ye asala yango te. Ye azakala makambo na ye o, nazala baprogramme na nga. Makambo ezaka ya mwasi na mobali basalaka epa na ye ezalaka te. Yango wana nayeki pano papa naya koyebi biso makambo ezoleka na ndako. Nayebi te. Soki mwasi na libala ezalaka bongo. Ok. Makambo oyo remarqué yango kala bien sikoyo. Papa, dès le début kaka ya mariage na biso. Dès le début kaka mariage na biso. Esi pena mwa temps. Ezi mwa temps. Tellement que na omona ngo ezo continuer pa yango na epa no. Ok. Merci. Bamikolo balobi wabela samba. Elingi kolakisa moto oyo abelaka ye moto asambaka. Oyo abelaka te asambaka pe te. Alors nasepeli koyoka yo. Je crois nalobaka na yo mikolo eleki mokolo mobali na yo ayaka kopresente opa na nga. Nayebisaka yo ke mobali na yo aza pasteur oyo nga nalinga mingi. Alors nakokamwa lelo soki makambo boye esalamaka na ndako na bino nga nayebi te pe ayebisanga te. Bon, je crois nazo comprendre pourquoi abombelanga makambo oyo. Alors oyo nga nayebi eza normal te. Eza normal te, quel que soit ngai oyo toza na ye na même communauté biso nyonso toya baserviteur de Dieu. Mais oyo ezosalama na foyer na bino na foyer na ngai to na foyer baserviteur mosusu esalamaka te. Parce que tango tobalanaka tolobaka tobalani pour le meilleur et pour le pire. Alors comment ye akoma na niveau que asimba yo te akipe yo te siko abayelaki yo nini? Abayelaki yo nini? Eza normal te. Alors faut kokota na mozindo premièrement ya prière. Parce que ngai tant que serviteur de Dieu conseil à liboso na opesa yo eza mozindo ya prière. Parce que kobala mosai na nzambe eza moto obali moto pamba pamba te obali moto liloba tango remarquer loko moko eza mabe pa moto liloba yo pe fozonga na liloba de fo kota na mozindo ya koyeba pourquoi mobali na yo asimbaka yo te pourquoi akipaka yo te ngai etant que mosai na nzambe papa na bino na kosunga yo na prière wana ya kokota na mozindo poto yeba. Pourquoi comme ça? Pour ça normalité. Mobali oyo abimisi mbongo na ye abali mwasi quel que soit misala, quel que soit mission, quel que soit kibonzambe, mais mwasi azaka aide ya mobali na makambo nyonso spirituellement comme charnellement. Alors soki mobali quel que soit basala nzambe toza mais nakoki kosunga yo spirituellement mais soki nazo sunga yo charnellement te ils ont des défauts, tout comme nous sommes charnellement et ceux qui nous sont spirituellement, ils ont des défauts. Donc, quand on a limite engagement, il faut assumer, accepter ça, dans la partie où on a mis sur mais tant que nous sommes c'est le moment. Il y a un Nzambe, kokota na mozindo. Nzambe alakisa yo likambo nino ebombami na kati ya kokima yo wana. Parce que yo dès le premier jour boya kapa na ngai na ndako na santaka quelque chose à bien na vie na yo nzamba laksanga makamzu ya makasi ya minene yango na ebisaka ke simba mobali ou bien pour soutenir ye na ministère na ye alors yeso kazo kima yo
quelque part ayebi pourquoi azokima yo. Alors komi tongisa mpona yango te opesi nga rapport suis d'accord na yoki yango tokosala quelque chose pour te découvrir nini ebombami na nsima ya kokima soko na ye atomboli kitira afrikeno asimimake yangola oko bangola luwe abruche ujolush intende luke yangola nte muzundo tolu papa moshwe maibwabe na mela kondo Meni lota, nyakisa makana Neni papa, kana okende mona na église papa. Oh, siko botuzani. Papa, tokoyeba nde tozali apemeli na église a. Nde tokozongwa na église. Tosolo kozali solo mongo mwa oselema papa. Na menga kobenga telefone ezoleka te. Si c'est comme ça, église et ça se passe. Tout le que c'est comme ça, tout le monde va faire solo. Problème te papa. Na mana na disposition. Mata papa mata. Le secrétaire général. Vraiment. Ça va mon général? Okay. Vraiment. Ok. Papa Dadi Mazita. Vraiment. Tudo bem, pastor? Graças a Deus. Ok. E você, Jaquim? Gostei pela sua presença. Ok. Deus seja louvado. Amém. Pode sentar. Muito obrigado. Vraiment, na yamdio na kombo na Yesu. Amém. Ba santé. Très bien, ndenge ozomona ngo yo mofo. Kaka. Oh, vraiment. Les boumons et comme ya mabe ozomona ba bouton ezofunga na responsabilité ezosala. Mon pasteur Mwamba Barnabas. En tout cas, mon frère Dadi Mazita. Ouais. Ya nayaki ndenge obengaki oyebisi madame Naya. Vraiment, il est très urgent. Tout solo là entre biso mibale bon. Je ne peux pas vous attendre dans le bureau. Hein. Bon, je dis, on a ça surprise dans l'église. Vraiment, mon pasteur. Nasepeli mingi. Nde kaka natinda ki maloba papa maman. Yebisa papa na ozala posa na eto solo. Nakanisi bandakala nazaka conseiller na yo. OK. Muto akonseyaka yo alinga yo. Pour mutu so alingi yo te eza pasi po akonseiller yo. Banda kotombola mana yo ndenge lingomba itombolaki yo. Bon, nayebi ke na mitema bato mingi basepela te. Mais ngai personnellement nasepela po yo nde mutu bongai na place wana. OK. Nayambaki maman semaine passée tozalaki na intercession mpona makambo ya milulu oyo tozobongisa. Après intercession namoni présence ya maman akoti mpe ayaki kosola na ngai. Alors makambo oyo mama asoli na ngai bon oza ndeko na nga mobali oza ndeko na nga mosali na nzambe nakoki te kokende gauche droite. Il faut nakende tout droit obi so epe likambo ezali yoyebi ndenge tokosolola ndenge tokobongisa mpo kimia ezala. Ça va. Alors maman yaki awa aki kosola na ngai makambo elaki nga eza makambo ya minene malgré na biso basali na nzambe tomona ya likambo ya monene te nyonso ezalaka mike mais soki nalobi yango eza minene parce que mon cher omoni na vie na biso bato ndenge tozalaka boye vraiment tokosala nyonso na basi na biso na eloko moko soki tosali yango te basi bazalaka satisfait te basi bazalaka lese te omona mwasi aza santé aza bien azolia azomela abimi libanda aza présentable mais eza na eloko moko oyo ezozanga na ndako na bino yango mama ayaki kosola na ngai. Eloko nini mon frère? Là, elle a presque tout ce qu'elle veut. Oui, elle a presque tout. Est-ce que nayebi biso que maman kondi? C'est ce que je me demande. Bonne santé. Après avoir mariage, il faut relier, il commis vraiment
ndenge tolobaka na portugais mama grande Vraiment. ok mais soki naobi ke eloko ezangi eza ya monene parce que mama alobi na nga debui libala esalama aya na ndako akota yo jusqu'à présent osimba ye te mon frère. Je le savais. Je le savais très bien, mon frère. Basi, pas comprendre ma la charge que j'ai dans la communauté, c'est la charge à moquette. C'est vrai, parce que dans mon bali, parce que dans la poste à moi, c'est dans la balaye, moi, c'est qui toko, bois noir, tout ça. Parce que la cause de la peine à poser dans la moi, c'est dans la. Prosta Mbasuenyo Kankao. La tradition n'est pas la sorcellerie, par l'inspiration de Vanina Bomoya Moto, Anzela ya Litasa, Tindi Dr. Vraiment, papa, limbisanga marié toza kotelema mpona presse babuza nango citation eza mibale misato te citation nango vivre ngai na mwasi na nga to passar mal absolutamente mal inclusive to chegar no ponto de ter problema de gastrite sobre citação da minha esposa a Nicolette já não está em casa para sua informação, papa, já não está em casa sobre aquela citação de uma psicopata, mãe daquela senhora onde eu trabalho, chegaram no ponto de inventar algo que eu sou o sujeito da gravidez daquela bruaca, aquela psicopata, aquele pululuzinha, aquela burra mesmo burra de grau grave, que eu possa trocar a bilocoso com aquela maluca. É inacreditável. Eu acho que é bom conversarmos. Já falei com a mamãe, não sei se sabes. Sim. Mamãe tinha ligado para mim. Eu ia na casa onde a mamãe está morando. Não está, porque eu já disse a ela que não quero ver mais ela. Ela vai ter que estar na minha casa, porque é minha filha. Eu não posso admitir que uma filha minha, você sabe muito bem como nós somos. Nós somos muito bem, se comportaram muito bem perante mim. Então não posso admitir que a sua mulher fica morando numa casa onde eu não sei. É uma mulher casada. Você, quem casou, pagou o seu dinheiro. Então não posso permitir. Mamãe explicou e disse que, como saiu, ninguém sabe se é verdade. Mas eu disse a ela que não é verdade, não achei que é bom, que ela fica contigo no coração. Eu acho que tu és uma boa pessoa. Não pode se comportar daquela maneira. Eu acho que a gravidez não é sua, mas a mulher não é aceitar. Mas tudo na mão de Deus. Eu farei um dia que vamos ter que se encontrarmos, tu, a mamãe, e vamos sentar, conversarmos como filho de Deus. Como filho de Deus. Bom, se estou eu caminho, na época que está de capacité, eles vão participar no te participar no matelo com a equipe aqui. Na linha que está esse casal aquele susso, azar já é para nada. Alors, tu kuvanda nga na kubengisa yo, na kuvandisa mama, epana nga yaka tuko ya tukuvanda kuswa kwa bana zambe. Kuza bana nga nataka pana bino ya modimo. Na kuni ngatibu za kupanza. Bana bino ezaki ikangama kila siku, ikangama likole pana. Vraiment papa merci. Oyo bisenga na ndimi ki o João Gomes Mbiavanga é mesmo soba jovem, porque tudo que o pai disse, ele já tinha me dito tudo. Nga pena ozelaka, na bana ozelaka papa, o nyonso papa lobi vraiment yangwana. Na bana konte ko sona oti papa, na ke no ozwa bakisa na pharmacie repe mais ne na moni papa na zuli amwa kimia. Vraiment merci mingi papa. Ona bon. Tukutani leo. Papa siku ndo obenga nga. Bom, então, se for na benga nga obe. Sawa. Obenga, obengi na ye Nicolette. Bom, ya za déjà pas na ngai. Ah, ya za ya papa. Parce que ngo Nicolo na obenga zo yamba téléphone. Ya ko yamba yo. Ngai ya kana ndako bongo yo kana. Ça va. Merci papa. Merci vraiment. Vai bem, segunda-feira, ok? Igualmente papa. Deixa o papai levar qualquer coisa. Ah, não se preocupe, não se preocupe. Não se preocupe. Tá bom, pai. Anda com Deus, tá bem? Obrigado, pai. Oui, il faut satisfaire.
Si jusqu'aujourd'hui, non, on a sali en côté, c'est par rapport à ma responsabilité. Nous avons une concentration makasi. Yo moko yebi communauté na biso soki na sakani na okufa. Jojo yewana kei et bongo. Na sepelaka kolala pembeni ya madame tout ça qu'on satisfaire pendant que bitumeza makasi je suis concentré. Tant que concentration wana aussi la yebisa ye azala pressé. Biloko nyonso wana ekoya eza ya ye azowela ngona na. Azowela ngona mutite, je suis là pour elle. Na se concentrer musala ya nzambe evanda, communauté evanda, organisation de nacha evanda, auzala satisfait. Oui, organisation evanda, la responsabilité c'est bien, mais ils ont le logo musu bozo créer na kati wana bino bo éviter, ils ont dépensé parce que tant ozo simba été azo penser que ozo simba libanda mon frère. Mais yo za conseiller na ngai yo mutu okoki ko rassurer parce que oyebinga très bien okoki ko yebisa que mutu wana c'est un homme sérieux ayebingai na sérieuxité nyonso. Oui, donc on a pris assurance qui a continué causer là azela simbaé azala patiente quand sera venu le moment de satisfaire. Non, là étant que toi conseiller mon pasteur, là je ne suis pas d'accord avec toi. Pasteur Dadi, oui, Pasteur Dadi Mazita. Tu dois me ce qui va tout nier sur la communauté va comprendre mais toi tu dois me comprendre. Oui, je dois te comprendre. Tu connais l'intimité que j'ai avec Dieu. Oui bien ngo. Na bando yebisaka batu nzamba yebisinga nzamba talisinga non. J'ai quelque chose que je suis en train de préparer. Boti kangai nasilisa yango. Mwasi wana aza mwasi na ngai. Aza mwasi ya mutu mususu te. Nako satisfaire. OK? Salanga confiance pe solola na ye yebisa salanga confiance. OK. Na sala yo confiance. OK. Yo pe fo salanga confiance. Ça va mon frère. Parce que lelo ayepa na nga. Et tant que moi ça na nzambe conseiller na yo. Ayebisinga makambo. Soki yo sali yango te, lobby akitana sei. Akende pa mutu mususu. Oeza que soit apesi maloba wana mutu wana pas interpréter ngo na ndenga mabe et si dignité na biso tant que basé na nzambe oyo tout ça kolobela ezaki ngomba te parce que les lois qui sera qui est pasteur Barnabas après comme représentant de mon sœur Kingani sœur Fulano wana inga sala biso soni. Mais maman Lydia, c'est ta femme légitime. Oyo bali na mbongo sisi makambo nyonso. Vous en avez droit ya ko satisfaire et c'est long ba programme na yo. Et tous à la télé lokola basé na nzambe mususu, o ba osela nzambe sima ya ko bombama na makambo misusu. Après ba raison bo bandi ko bima. Et bi ke yo za kunate mon frère. Mon frère pasteur Dadi Mazita. Oui. Nazala confiance na moi c'est là. Choqué aye ko betela o masolo oyo. C'est parce que azala confiance na yo. Yonde muto pambola libana na biso. Et ayebi que vous avez collaborateur nanga direct et entre eux nanga secret zarate. OK. Je ne crois pas que maman Lydia moi c'est nangai a ko beta masolo na muto. La partie à Dita. La partie à Dita. Alegria! Alegria! Maître! Oh, misala ba minga ba yeko la ona kibu mwana bi okomi de ala mikolo na mwasi de
Yo, oza propre bopwani. Nokende ya ndako mete. Nokende ya fufu. Nga na wuti na ndako na yela propriété na nga. Camion na ganzi bosilisi naza obligé faire la ta subira mba salité. Camion osisi te bwana. Makelelo na yo akona ni. Eza ya maluku moko bazokota babaya mki baolanda. Bana mikesu yo nga na koma wa mukolo. Maluka zo le kana luwandu etonene ba maluka belebele maluka nga tumbole bango. Evite mete. So ko lo wana so na maître na yo ngola kata ekoti. Oza de propre bopwani. Ya mete. Oza propre bopwani. Na okende ya ndako, nokende ya ndako. Ah ça va. Lobi boya avant. Ya merci mete. Ya. Nous me dit que c'est impossible. Nzala nzala. Tem o seu filho. Au moins, on a vu ça qui c'est que les amis traités. Les gens moi non. Aux amis monté ma kobomba. Sokolo yone moto comme mangambo. Est-ce que non loba? Mais sumu. Kaka kama ngono. Kama ngono. Jiba ngono. Jiba ngono. Ah kota ndako. Kota ndako. Kota ndako. Ale kota ndako kuna kama. Kota ndako. Kota ndako. Pona kopesa esengwe. Kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisa ye. Kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisa ye. Na nzela ya mateya ba mama Sara libala nani ezonga te o. Na nzela ya papa François basi nini babota te o. Na nzela ya papa François masukutu oui moraide kutu faiblesse sexuelle oh apanicité makiste oh ba miomio kaina tala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o kaina tala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o Pai, ya kama utia kusa. Pai. Ya kama utia pai. Pai, pardon ko. Kuna kusa no pai. Nazo préparer mateya te. Pai, tika no. Uzomona tika no mateya na pa kusa no pai. Oh, boli wego. Tina na kusa no pai. Tika no mateya ko papa. Tika. Tika na. Siko uzomona te. Tala naza yoka naza na mateya na pokwa. Uzomona te nazo bunga madeja. Non. Non, ne fais pas ça, ne fais pas ça. Non, Lydia. Yoka, kasi yoka na. Tika na. Kusa. Yoka. Ça va chérie na yoki mais zala, OK? Zala na ki. Papa, omani no ebiso. Sunanga peta. Sunanga kubanana no tobala na papa. Usala ngelo mokoti na pa na poso so koinga na saibu na komi na suka. Na ebisheri. Yoza mwashinga na bali na mbongo na chana ndako. Yozo kanisake ngape na yoka kaposa tende yozo yokango. Zala na kimia eloko na eloko ezala na tanango. Lokona naza d'abord surchargé na musala na zambo. Il faut comprendre au pesanga temps na osepelisa yo. Mais zala kimia vanda na. Fana na mbetu na silisa. So na silisi na opesa unyoso za ngosa. OK? Zala kimia. Vanda ko mashiri, vanda bébé. Ça va, vanda. Vanda la kimia. Na sisa nano,
Oh, Gino. Allô, Gino. Oh, vous allez déjà en annoncer? Oh, bon. Kota, mataka na sincère, mataka au likolo, hein? Ça va? Nazo ko zona porte kuna. Ça va? Na fongole la porte, OK? OK. J'arrive, hein? Nazo na porte. J'arrive. Eh, papa, na posa no siko yo kewa, okewa. Oh, zala na yo na posa no siko yo kende. Zala na kimia. Oh. Et bon ni échanger. Na posa no yo ça va nazo yamba mutu na porte. Zala raté. Oh. Est-ce que vous comprenez? On a nazo épisode. Non, comprendre t'es pour la. Nazo zonte. Oh ma chérie. Non, comprendre t'es pour la posa na. Ya calme ma chérie, je viens. J'arrive, OK? Bango yani. Hein? Zala na kimia. Bichi vya mjebe. OK wapi? Non. Yo tiens, oh ma chérie, calme. OK, j'arrive. OK? Oh, Gino. Pastor Barnabas. Oh, Mwamba Muti. Mon petit. Muti Mutu. Muti Baba. Petit, non, mon amour, que son matin. Kalama yo pasteur. Vraiment. Mais yo mutula mkonza masoloti. Yaka petit. Yes. Tu comprends? OK? Ça va, ça passe. Ça va l'aise. Yeah, merci pasteur. Yeah. Mwamba Muti. Oh, Gino. Muti Mutu. Gino. Muti Baba. Gino wa Gino. Mwamba Muta. Ah, petit na namoko. Yeah, ne s'appelle pas ça nazana. Pas bien. Il ose la cadeau petit. Yeah, merci pas ça, nazo c'est là. Yeah. Oh. Chérie, excuse. Na uchuko zwa programme moko moni petwa na ye fona sa ile service. Yo bimana no. Na sa la petwa na service sima toya sola, ma chérie. Ngai na bima. Oh. Ngana bima. Bimana no, za problème ya compréhension. Compréhension ni. Oh, liga. Compréhension ni. Bimana. Compréhension monte za. Oh, bimana. Ngana bima na chambre yo tika sa service. Service on sort yandeni. Ça va comme ça là. Ngana na posa na yo o sa service, o sa service te. Eh. O sa service te. Olinye na tika no chambre. Ndeni. Tika nga chambre te. Po nga okete. Po so nga za na osko nemte aussi ça. Na kende libanda. Bon, na bebi boy. Yo za mwasi ya musena zambe. Vous comprenez? Ata soki situation ye na ndenge maîtriser ya tika na sala musala na nzambe sima tozongela musala na nzambe. Yo il faut yo kangai ma chérie hein? S'il vous plaît, attends, yo voter papa na yo kati. Bébé. Yo kana. Yo za mwasi nga. Tellement na ibi. Tala. Na peso kaka le fils que 10 minutes ma chérie. 10 minutes hein? Ka 10 minutes alolo. Na sisa. Ah, bino na yo tika bino na kama complication kende. Calme. Watad ma pasteur. Gino, là mon petit, là dans la chambre. Ça va passer. OK.
Ok. Fanny J. Problème na ngai zali awa. Mokolo oyo tokutana oyo yaki na kati ya chambre. Eza ya maloba ebele oyo ezorepete nga nazolala te nazokomprendre te yango nazotuna nano. Na bokilo na yo bandeko ya mwasi nanga kobenganga papa bana ebele. Yo lobi mokolo wana bana misato. En fait, nazokende tout droit na but. Yoza mwasi ndenge basi nyonso bazali. Bokeseni ezali te mpo ye kuna aza mwasi yo poza mwasi. Yango ngai nalingi ofungola nga na nyonso oyo nga naza nango nalingi nayeba verité mpo bolingo ekoki jamais kotambola na lokuta ya liboso na avant na miyoloba naza na proposition mpo na ngongo déjà nasi na bongisa daya mikanda ya bana mpo to ndeka toosisa awa opesa mokanda na yo oyo nasalelaki yo billet mpo nakoki kozwa yo na memi yo kote ya Canada. Na Canada kuna bato bazala te kuna eza bamboka liboso na Canada kuna tokoki kozwa mpo nde naza kosepepa ntuka nalali na makanisi wana mingi oza mwasi kitoko ifo koprofita ifo koprofite na baopportunité nalingi ofungola nga bien mpo proposition déjà ya Canada na yebiso epuis naza mapango na motamba naza mapango mibale mpo lefe na mizoyoka maloba oyo mingi nalali te nazolala te naza komitokisa mafungola koza mwasi. Canada? Oui, naza capacité yo eleki nga naza docteur na voyagaka bisika nyonso entreprise kote nyonso bakobenga donc facilité mpona komemona poto nalingi nde opesanga vraiment certitude mpo bolingo libala foyer batambwisaka ngo na lokuta te donc oyo ezosala nga mpasi oyo mpe lobi soki yo mpe mobali mosusu akosi yo na bana ebele ekotungisa yo. Alors ntango nyonso bana basekaka ngai papa bana ebele ezotungisa ngai nayebi ke naza na bana 5 mais bana ebele oyo ya wapi lobelanga nana famille J. Famille J ko tala baopportunité yango oyo eza ndenge nini vraiment na makambo yango eloko ekusengana na makambo verité mpo dayosenga oki Canada po adikobo esala na mosusu mopasi eza na famille na karaté toyebi mais moi moto approche oyo biso verité eza te donc occasion yango bango tokutani yo mpe bombanga donc sikokosa projet olaki nga mpona nga nasala mpona oyo lobi na mama Teresa naza mama ya biso baonosole so seko oyebani ranki deja ekoti alors yo batelanga ngai mpona nga ba verité mama Teresa aza bana 6. Merde yango bazosakana na ngai kobenganga mama papa bana ebele bana 6 na quartier ya yeba nango ezanga moko esalanga mpasi anga mpe na mwasi shami na kosala ntuma bon loso bana bakoli eloko modi bana mabe sombali vete kozala bana 6. Merde mwasi oyo nga na nyokwami nzambe na ngai bana 6 bana mosu batikala kuna donc biso na quartier toyebi neso makambo yango atanga mpe esalanga mpasi mais oloba ndeni donc un jour namonaki oyo na bana papa bana ebele mpona moi bana 6 bade ebele na poto waye atati na afrika ya ebele 6 sikolo toloba ndeni obombanga kaka mpona mabe ekota te ye mama Teresa na mama na nga problème eza grave na quartier omi ntango molai moto oyebisango azalaki te donc s'il te plaît bombanga. Bon, ne détresse pas na problème oyo nasi nayokango déjà bana ebele même na révélation mosala nzambe alobela ngai aloteli nga ndoto bana bazotambola ebele ke bazobomba ngai nga na comprendre ndoto wana te ayebisi ngai ndoto ezolakisa likambo nzoka nde na ndoto nde eza makambo oyo mosala nzambe paster Gilles amonaka mpo na ngai. Ok yo ozala kimia ngai oyo nga nalobi nakosala elango mpo naza homme de parole biso badocteur ndenge nalobaka vérité ndenge nasungaka bato ndenge mpe nango na kosala papa alobaki déjà tabla boîte petit là t'as déjà là t'as dardar moi je suis à rêver vous comprenez moi je suis arrivé récemment mon gros ma casse vraiment action mais pas ça. Nana
douleur ebele ya pasta olelo obongiselanga lara lara no eza petit pasta obi ke donc fo obongiselanga 500 000 kwanza fo obongiselanga 500 000 kwanza pasta ovirele nanga na compte na ngai petit ke na compte na déjà lobi na tongo na bwakela mbongo ozo comprendre ça va pas cela allez ça sala obima mwasi wana ya koreverse makambo mosusu et puis dino oyo eza makambo na ngai ya secret nayebisaka yo mpo oza pire petit na ngai yobi ke tobetaka na esi oyokango déjà moto ayeba te kolia na mwasi kolia na ndoki kolia na mwasi kolia na satana no makambo oyo tereza bombelanga yango oyo nzambe tala ndenge nzambe alingaka ngai tala ndenge mosala nasalelaka bato nzambe alingaka ngai dona makambo nyonso yango na teme nakomi na kisasa kuna namoni mwana na mokolo azotuna mama na ye oyo mwana nene omona bakokai na tereza yo yakawa basini ozopesa ye yakawa vandawa badesole bakoye na bino bolinga kobomba vanda wana navetisa yo c'est quoi ça donc bino bozalaka basekre na bino oyo kobebisa bafoye bato bino bozalaka combien papa makambo ozotuna nga na soki tozala combien bozalaka combien nazotuna yo papa makambo ozotuna nga so tozala combien bakesa bwendeni makambo ndenge nazolobela yo ozoyeba makambo wana oloba te nazoyeba mambo ozoloba na nga te soki tozala combien so tozala combien nayebi na nga te makambo ozoloba na mama na bino abota bino combien papa ozoloba nga papa non comprendre te eza nini ko okomprendre kene indre ça donc oyo nyonso eza badésordre botarde moni mosusu ye toujours sema vandana oyo eza badésordre yo mpe oye awa donc na famille na bino baaprendre bino kolobaka vérité te yango omoni ndenge mwana asala ndenge mpe mama asala problème ni bof donc la famille na bino vérité ezalaka te donc le problème ezali ke comment fait-il ke kobebisa bafoye ya bato boye oyo eza kobebisa foye ya mutu na kati ya foye basaka planning bayebaka déjà dès le commencement ya kobanda na bino ndeko na ya mwasi asa boti bana ebele na kisasa yebisaka bazalaka nano combien banango na loba nano yo bazalaka nano bana combien bof boyo oyebi te koyeba nini bongo bof yo nde bofana se interese oyebi eloko te koyeba ndenge nini yango soki ngai na oyeba te soki ye moto akoyebisa ngai mama na bino moko oyo mama bote ayebisanga eloko te bozomona baplace oyo mama bota bato bozobebisa boza famille ndenge nini mwasi akoki kobombela mobali verité te de ebandeli ya basolo ya kolinga ye oyo bof vérité ozolinga oyeba nga ezokomprete vérité vérité ezali ya bana combien poti sikoyo nazoyeba bana te jusqu'à maintenant nazoyeba kaka bana oyo mibale oyo ngai nayebaki bango na oyo ya ngai na bazoyebisanga susu soki na balufu soki wabi mosusu wana soki mwana ya 25 ans azoya déjà donc c'est venu même na age oyo akosa oyo ayebisanga ngai aza na 32 ans okobota mwana 25 ans te donc d'où cela veut dire que nous c'est un mensonge et bon ya boye vraiment bozo ko apprendre ngai yo nde bofana na bofu boyo olobela ya vérité non pour makambo ni ozoloba yoza mwana misato ti ya liboso tuluka nzuzi ya mibale give man ya misato yo fana bongo efraime aza 4e te noko moni bino basinde bozalaka boza baprojet moko eloko ya bino moko négatif sikoyo bomaki mpona nini fali boyesa vérité voilà donc le corps eyebani déjà ya kuku na poisa yango oyo alors moi nayebi eloko suki nga na kosala te donc ezosalaka omoni ndenge eza boye nazobimanake mpe mpo motu esala bien te yo na ye na mondeko na bino mwana bino na antuka na nsima na nga nayi na mona bino te oyo nyonso nga nasalaki zwi mama na bino natindi poto nazokipe bino na kisasa pendant 7 ans 8 ans 10 ans nazokipe bino nazwi bino lokola nga nazwaka bao kuna nazwaki bango baleki na ye naotinda mbongo na kisasa kosunga nazokanisa ke oyo baleki nzoka nde bango nyonso wana bazali bana merci nzambe nde moto akofuta bino na oyo mama bino aselinga nakende mpe nakokangisa nakolokaka so maintenant naozonga na nsima en tout cas bobenga mama na bino en tout cas nalingi bodebarase bokende mpo ya papa na bino mpo naki osala bafrere na nga okata basuki
kozonga na ngai abenga bandeko nyonso atuka mama na bino nalingi suna mona nakopesa esengo kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisa ye kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisa ye nzela ya mateya bamama sara libala nani ezonga te yo asere na topia na église mo jamais nakokosa ye ngasi nayebi so makambo sikoyo ngai nayebi ke libala so mwasi abali to mobali babali na même butu kaka mariage ezala nuit de noces libala nino bokonsoma ngo te pendant 2 mois mpe makambo ngo yo vai na okaa boye oyebi so bapadrino na bino te yaya naoyebisi bango mene bapadrino so ate wana fo kobenga bango kaka ezala nie kobenga nayebiso c'est comme ça biso pasteur dani et bon bapadrino bakela baza te bana Europe bango bavoyage mingi si c'est comme ça kende kaka pasteur dadi nde bapadrino baza te po ye nde aza représentant légal ya église ya salvation elebisa ye omoni bible olobi ke femme sage batisa maison moni nde mosala eza femme sage mopepe soki eye soki otongi ndako no na mabele emema ndako soki otongi ngo likolo ya libanga atako eningisi nde emema ndako toa femme sage ya na nzimelaka yo tozala femme sage kende yebisa ngo pasteur dadi azwi yango solution kovanda esote tele mapenza mama naokende mpe pasteur dadi kaka nde olobi anafuna akende mpe po pasteur dadi nde moto ayokaka ye yo ndimi mpe ya libala nini yango bana tobalana soki oyo simbi ye fa pusa na mopandi yo fo siba donc aza bacomportement mona ocomprendre te funa akende mpenza onamoni ka funa akende pa pasteur dadi nake soumettre baproblème yaya kende na sagesse oyo nzambe atia kati na ye aoyeba nini aresoudre problème mais yaya nayoki oyo na nyonso olobi mais eloko na oyebisa yo yo amoninga nanga topartageaka na yo so naye koyebisa yo mpo namoni koya moninga na mais nalingi eloko na yo comprendre kutu te ezalaka secret entre nga na yo kutu tombo nakangi ya nakoki kokanga motema te etindinga na yemba na loyembo olamu ya papa oyo longonia ye kaka makambo ya nzambe oyo eza kaka bolingo ya nzambe o moto ya bwana boye na mona te bota mayele boye awuti wapi o oyo eza kaka makambo ya nzambe oyo eza kaka bolingo ya nzambe o moto ya bwana boye na mona te bota mayele boye awuti wapi o papa oyo atindami na mokili mpo na kopesa kimia moto ya bwana boye kati na mokili mpo na kopesa esengo ye kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisa ye kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisa ye na nzela ya mateya bamama sara libala nani ezonga te o na nzela ya papa napesaki yo rapport papa moninga oyoki te nake kopesa osu rapport pa pasteur ozomona teke ozobebiselanga mosala na nzambe zela kasi tope ya solo wana tokende nazo comprendre yo te olibi koyoka te kasi oyo tozoyamba fongola kasi fongola yango mais na malembe na ndenge wana te na malembe sawa basi bino basi wa makambo na comprendre te okomplike ngai te tala so olina kita ya mutuka te tika okomplike nga okomplike nga te nayebisi yo kozwi nde mute esala obongo ti makambo discute wana na yango te ocomprendre
tokende na biso na malembe ongire bana mike tokende na malembe na bakando oza nango okumba ubie oza yo mpenza baloki za na kimia masheri ok za na kimia yo linka oyekende oyebisa baseta likona libala nani ezonga te o na nzela ya papa François basi nini babota te o na nzela ya papa François masukutu we moraide kutu faiblesse sexuelle o apanicité bakiste o bamiomio natala na ba TV nayoka na ba radio ezala te o ngai natala na ba TV nayoka na ba radio ezala te o mbaya seke bana bango kaka misato nde bazwa solution mibale bazonga ndako toyoka mpe ntango bakufa ye kasheloko mwisinga epai ya tatuyui kasheloko elekeli mayele na ngai epai ya tato yoye epai ya papa François oko na ye atomboli kitira afrikeno asimi make yangola oko bangola luwe abruche ujolush intende luke yangola nte muzundo tolu papa François papa François lwaka munyakisha makana pelekolo etikwikila kwe kashilwiza lwabaka lunyara kushwe kashilwiza lwatanina mavimpimelo yeyeye. If you want to know how God is working in Africa, just come to see Papa François in Africa. ozokende pa pasene yokana Lydia yoka ozokosala kengana za musana za et puis yo mtu ozokende oyebisana tala oya olobisana bilo mususu ya mabe tala yoka imbécile na yo nzamba limisanga ozoyoka Lydia tala imbécile na yo yoki imbécile nzamba limisanga oyoki imbécile na yo esina lobaki nzamba limisanga nzamba salimbisinga siko yo zo shishenga Lydia tala basi mususu mutu keti siko oza kusali sanga mwana yo obanga buzo bate mambo sala boya na yo eza kobika na centre bakamunyo seza oke yaka kaka kobika asali 2 semaines apasi ya nini afongola monoko te alobaka te kabaya toye na ye awa namoni kimia ezwami vraiment awa pa docteur Alphonse malade ya mino ederangeaki ye koma eti na niveau evilisaki ye elongi par la grâce ya nzambe na grâce ya papa Alphonse pour le moment ça va na ndenge moto na biso akomi bien donc azalaki tala likambo evimba misikola amoni ke na biki tuka boya awa tuka vraiment lobiko ezali va même munoko banaye kofungama te naliaka te biloko te na ye mpe na vi résultat ya bien bomoni bino moko ndenge nayaki réalité eza trekage te nzambe asali vraiment papa Alphonse nabiki na biliki na bien nayaki papa Alphonse na pasi ya mingi pa papa Alphonse nazwi